Ye yoka nanu. Est ce que ngai nakotika Jimmy asambwisa yo? Yo oza mwasi ya papa, oza papa aza star. Soki nasambwisi yo ezali nasambwisi mpe papa. Parce que yeba ke soki eloko wana eyokani na mato ya, ya famille ou bien nini, baomona papa nani? Parce que papa aza kana baomona eza nani? Je ne peux pas mettre ça. Je ne peux pas mettre ça. Sikoyo faut toluka toswala Jimmy, comme ça asukuma eloko wana. Nayebisi ye déjà Jimmy s'il te plaît, koyokisa yango mutu te. Ayebisi nga akoyokisa yango mutu te, alakisa mutu te. Ayebisi nga bongo. Ye il faut alongwa awa akende akenda na boyi kofanda lisusu na bino place moko te na yo na Jimmy na Linda na nga tokofanda lisusu place moko te. Mais papa soki ovanda lisusu place moko te na moto na coin na ye yoka papa. Mwasi na nga atrahir nga parce que alingi Jimmy donc tokofanda lisusu place moko te yango wana ye il faut alongwa akende. Mais sikoyo papa. Papa sikoyo papa wana ozo ozo wana ozo protéger mwasi na yo te. O protéger ye te. Bobalaki pour le meilleur et pour le pire. Na trahir yo combien de fois? Une fois kaka. Eza pe envoutement. Naloba lolo esalami eza normal te. Oui, ya normal te. Eza normal te, ma oyo esalami eza normal te. Papa na maman faut protéger yo, bobana pour le meilleur et pour le pire. Donc il faut supporter tina suka ako parce que so boboyani bo moi teka na sens te. So bo olama ba siko okei pourquoi? Répondre nga. Oui, akei parce que atrahir ngai. Ah. Azali na mobali ya mwana na nga. Ah non papa wana so olobi yango mabe okoloba bongo te. Basali mabe mais yo okobimisa yango mokili mobimba te, je sais pas si tu comprends. Ok bon soki nakobimisa yango mokili mobimba te soki akeyi naloba kaka ke non natikali nga moko parce que mwana mwasi yango nazo supporter ye te aza na bizaleli mabe aza na caractère mabe donc nabandi kobebana na ba famille na nga nazokana so ba famille na nga te likolo na ye yango wana nabengaki Bon papa okolimbisa te. Alimbisaka makambo ya ndenge wana te parce que ntango ata andimi kosala yango akosalaka yango lisusu na avenir. Vome lokola esi emonani boye elakisi nga mwasi naza na ye eh, vome akende nga natika naluka avenir na nga ndenge mosusu. Ah. Comprendre? Parce que akosala akosala ngo lisusu lokola ata asalaki yango akosalaka yango nga naza na experience na vie na mwana moke te soki moto asali likambo wana akosala yango lisusu Nako limbisa ye te po lere ya kokoma trop grave asali nga na mbala mibale lere wana ko supporter yango te po nasi nakomi na age ya likolo ata ya non nazoloba na na sens na nga te Oui, papa. Akobanga te atikala kuna Kinshasa aya awa te. Mais nazoloba mais nga nazoloba nanu nga nazoloba nanu eh, mais nazoloba na ye bokoluka solution après nga nazoloba nanu na ngalu po nga nazoloba na ye oui donc eh, lokola moto soki asa andimi kosala eloko na vie akosalaka yango lisusu hmm. alors avant alinga akoma na ba age moko ese ekutani po naya kozwa ba malaise ozolanda nga eh, naolanda Eh, lokola sikoyo naza na age na ngai ya dynamisme, nayebi ke naza na vie nakosala nano ata 10 ans oyo nakosala ba affaire na ngai mosusu. Donc vaut mieux na libere maintenant ke na garde ye. Ozomona? Mwana na koluka ba place bakoplace mwana. Ye il faut abenda nake lobwaka na ba franc, aluka ba place mosusu, aluka pe mobali mosusu a vivre na ye. Eh, so bafingi nga te mpo nini na bino, ayokana na bandeko na nga te, afingisaka mpo bandeko na nga. Oui, papa. Oui. Oui. soki moto abimi na salle de bain volontairement na motakala na ye eza te ke bazofilme ye te ngai jimi ayebisi ngai ke non papa ngai jimi ayebisi ngai te. na ye ngalu, pardon papa. Toswana ye ya papa, pardon. Mosolo nsima toswana na ye ngalu. Pardon, pardon. Ah, non, esango bafani te linga. Est-ce que oyo eza makambo ya minene na koloba ngo bafani te? Fani ndenge aza bazalaka mpa nanga tous les jours, tala na ndako na ye akaya mo azongi na miso aza nanga te, nga awuta mosala azalaki mpa na ye, bakei restaurant na dindilu bakomi kutu nanu ah même pas baya na restaurant na boîte d'ébène na baya sisi. Donc nga awuti mosala na ye a nalie kutu te. Donc naye so nakondi naliaka su te mama depuis ebanda. Ngai nasali 4 jours mama na olia te. Oui, 4 jours mama. Ah!